Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Eko Kaninaï. C'est grave au pays nous belé. Combien d'églises il y a dans RDCA? Pour gagner 50 personnes dans l'église, il faut que ça kisi. Nganga penia lié. Moi ça frère moi Kalambai. Yeyo mengo nazao. Na pesa passer ba pigeon, muso azu pigeon ya pembe. Parce que musala tara pembe banana pigeon c'est lango c'est là on atani. Pigeon wana yango ndenge kozwa bandimi nyonso to ba ya mundimi azana millions ça ba kuna. Oyo koloba yango ya koyoka ba muso bazwa ba pochette magique, ba muso bazwa ba bac magique ndenge o ngana lati yangando. Eklo kwa luozi. Yo pesa de l'inestinetini. Na pesa ekisisi akoma pasteur munene. Na simaki pasteur azwi mbongo azwi fi atongi bandako. Denis Lesinano 1. Na moi ça wa zalaka ya man Kalambai ngangane yeyo. Nazana kisasa. So na la télévision c'est que trop c'est trop. Yo ndo komi si Denis Lesinano komi. A komi patron. Pasteur ya ba YouTuber. Na kisi na ngai. Siko na sima oyo sala eni. Na pesa kisi na sima koma ne muta minene. Alaki singa kiye. Menzoka ngaka na village na tayi na vandaka. Nazali kolo. Ah Denis Lesinano. Tozo nga pastor ya kwa ngako na sanzete olela mingi. Tanga ta musicien moko chrétienne. Pichu mwanza aza wapi? Obike pichu mwanza utaka na temple na ngapo azwa makambo na titre ya mutu ya train, mutu ya pape kangi pine ya train. Place azula succès ya ngwana. Avant bo mwana ya mutu ya train. Combien d'albums mabeta liboso e yokana te. Mais combien de jours astra na kimpese pa na ngai? Po akoma mutu lelo aza wapi? Akimanga kaka boy. Est-ce que si ça continue à kaka pour solo la bien té au sein l'église na yo pour zo ba ama ba tuba yebe le faut le kapa na ngai ou so pesa bango lo lengi nini bon ba yaka ko zo kisi ba koma ba passer la minene ah bon ba passer la minene batanga ma monde entier mais boto ça pesi bulika na le kana télévision na loba boto ça tango zui to ke tina suka ndeto yo kanaki yo zui kaka moke o ba meki ko pesa yo au commune à Kinshasa, au commune place au Kendaki en France, au commune Allemagne place au Kendaki, au Chanzé Makani. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Eko Kaninaï. Qui a dit que orphelin a koye babongo na ko sepelate na mois oya décembre? Tin, bokosi, bozali bongo motema mabe. Tala, Fondation Vida, oyo ezali bongo dirigé na engambe mwasi atona maye le pebonya na bolingo ya bomama kati na ye ba bengi e bongo Emily Seti Mainga mwasi nzambe mwana ya Canada ya tongo balance bongo opération sunga orphelin na mois oya décembre et kosi la bongo le 20 décembre pour na koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo. Les lots de banda qu'on a bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien à bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien à bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngaite na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo. Pour coller l'utile à l'agréable awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Eko Kaninaï. Bozali belé bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balanyo c'est chez Bissou TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Bozali belé bokota la biso na pesi bino mbote. Merci na confiance na chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Eko Kaninaï.
bande ko banandi na bandi boza ebele bokota la biso na pesi mbote na bana maloko katako kombe mbujima igemene kikwiti pe kayemba bobenga kibiso mbujima nzamba pambola bino na bapene na bino bobenga biso de partout balobi chez biso télévision et kota partout ezaka bata poto te bana na chez biso télévision te pe ana kin na sentir que chez biso télévision ba ko consommer yango nzamba ya pambola bino merci na sponsor na biso Jésus Christo ye andima ko sponsoriser biso pe ko pesa biso mo solo ofele pe ma ofele ba banque nyonso mokiliza ya ye balobi yende sponsor na biso awa na chez biso télévision. Merci na maman Émilie Seti Mayinga depuis Canada na initiative kitoko oyo zui ya kosunga orphelin alia amela alata moto nyonso alinga sunga orphelin azwa $1 na ye atina ya maman Émilie Seti Mayinga ekokomela ba orphelin. Merci beaucoup na Jonathan Mukati pour la prise de vue. Merci na Didij Mosolo du côté réalisation, Eli na moni bon côté réalisation kuna. Assistance il y a Chris Christian, Chris na pesa bembote. Bande ko na dilelo na ye to betama solo Italie, pasteur Denis Lesi. To moni ye a côté lingana na mosi ya bato. Moi si o azalaki la femme légitime ya musicien chrétien Mike Kalambai, to moni ya ko lingana ya ba émission ba sali. Ni ne sali que la fille to la dame a gagné Luka Denis Lesi. Biso story que Denis a une réputation ma bé a ko ba n'importe quoi na télévision a fin si ba pasteur to biso nyonso ndenge koleka. To moni pe maye koleka na mboka na biso mais na lingi na bomba na pour ne pas tout dire na début émission na yami bongo moto oyo azana ba miso misato ndenge lo barake aza homme spirituel. Alobi ayo dévoiler alobi que bamba ko saneza ya mike to yo kayena no pe nini alinga informer peuple de Dieu to pe ba bonné à chez biso télévision papa na pêche mbote papa chic olati boy vous êtes chef coutumier bon naza chef coutumier te mais naza guérisseur maître spirituel biso to sambela ka début émission na bité ko sambela te toleka bon nasambela munoko nanga place na uti munoko nini nanga naza mukongo oloba nini aza muda Congo central siko mabeka ka ke na koyoka nanga te koyoka te so na koyoka te tika na c'est pas important to moni yo na plateau chez biso télévision nini ememi yo awa bon en tout cas soki ngai na ye na plateau oyo lelo parce que trop c'est trop oh tika boy na moni ke ya ebele komo leka na kombo nanga na misala nanga oyo nga na pesa bango bakomi kobata manga bakomi kosala makambo na ndenge na bango wana banani ba pasteur jana bonso micro pour na moni mambo c'est important to chana micro ko simba OK loba ba pasteur basali nini ba pasteur aye azwi makambo akomi koto yo amoni ke makambo ne simbi abosani place à Outa. Donc yo pesa va passer makambo ne pesa va pasteur vie l'excellent micro boyo kata micro donc il n'a pesa va pasteur vie au sein l'église na yo pozo ba ama ba tuba yebele fo le kapana ngai ou so pesa bango lo lengi nini bon ba yaka kozwa kisi ba koma ba passer minene ah bon ba passer minene batanga ma monde entier mais boto sa pesi bolinga na lega na télévision na loba boto sa tango zui toke tina suka ndeto yokanaki yo zui kaka moke oba meki kopesa yo okomi na Kinshasa okomi place okendaki na France okomi na Allemagne place okendaki o changer makanisi est-ce que mamozo ba c'est grave mamoko lo na TV ndeko na ngai mamoko lo c'est grave openzo ba tebele boba pengwa na bango ba so ope ba kopengwa ba yepa na ngai ba kozala kaka bien tika bongoko o ba kopengwa ba yepa na ngai ba kozala bien so okomi na lega na télévision za radio te so na lega na télévision c'est trop ah oui c'est émission ngati émission fait que ndé bongo pona za na kanda émission fait que ndé bongo siko opesa neti na makambo natanga kombo te kutanga kombo te pesa biso ka bilembo bilembo bozo mona ti siko bayako luka nini pa mindo siko oningo ba nini ke yo le kinza mela ko pesa to nini na comprendre na se ya moyo za ndé biso nani po après émission na ya biso yeso mais tout ça la guerre ngana za mukongo biso na bakongo kutu vamena sala ata simo kimbangu na sala papa kipamvita na sala la papa mfumakanda na sala la bato bele oyo to yebi to tanga kana kikongo na ko sala Yesu te Jésus
oba notanga Jésus ata 1000 fois na zika ndena fandi bona kozika te na kozika te bozo ta babili bocheta 1000 wana bani ko isambela nzambe ndenge bolingi na kata plateau na kozika te Yesu toto ba Jésus kaka na Jésus na Bible na kopeso verset na zana nga musika yo mdoza na États-Unis na kopeso verset na Bible ozipe ozana ngoposa bakanga yo na prison pendant 15 ans bakatelo 15 ans na pesi yo verset kaka place ozakuna ke tanga boye na RNTL zala boye obimi pe na prison po sala maka déjà walo lendo nazalo lendo na musala na ngai o sala nini oyo emonane ke osala bato bamoni ke non osala lo mobo ya munene to ndima yo parce que to ya na actualité ya Denis Lesi na Enis moi ce qui na bosalité donc moi si oyo ya zaka moi si ya Mike Kalambai ce qui na bosani ko bot nganga na bango yoyo ya Denis Lesi nanu na moi sa wa zaka ya Mike Kalambai nganga ne yeyo nazana kisasa yo pesa Denis Lesi netini na pesa ekisisi akoma pasteur munene na simaki pasteur azwi mbongo azwi fi atongi bandako yo mto komi si Denis Lesi na komi akomi patron pasteur ya ba youtuber na kisi na ngai siko na sima oyo sala nini na pesa ekisi na sima koma ne muta minene alakisi ngaki ye menzoka ngaka na village na tayi na vandaka nazali kolo nazali kolo pour voir biso que no yom to pesa Denis Lesi la tembe mais où est la télévision c'est la radio té et ça télévision c'est la radio té et ça télévision c'est la radio té ngamu na pesa ka ba pasteur ba joueur ba so ba zoka mabala té o maladi nini obelaka paralysé mbatsu hôtel makate o ngai kutu na botaka té ngala zoka mobali wana té ngai mosona na ko gaye té musala wana promotion e mataka té nazalaka na mbongo té na sombaka pe bato bato pe na sombaka osuma ngondeni kasi mutu musa na posa mbongo mazana mbongo ko pesa ngate azana mbongo ko multiplier te azana mbongo ko sombela porter monnaie te na ko somba bato na pesa pe bato porter monnaie o komi na mbongo porter monnaie mususu zo bimisa après 6 mois ezo pesa par exemple $100,000 $50,000 $25,000 $10,000 $5,000 c'est yo za na mbongo ya ba semaine ezali yo za na mbongo za mituko za mapango bongo na yena makolo place ngana uti na yena makolo te na lala ka libanda te na koma stable tozonga mwa moke na makambo ya pasteur parce que makambo wana ekosanga mpasi na motema peuple de Dieu bakobunga na baeglise bokomona pasteur atondisi eglise nzoka pasteur na nsima wana ala bagrigri na ye sikoyo bobile moni bopesaka bapasteur babage bamouchoir bosalaka lolenge nini bopesaka pasteur babiloko napesaka pasteur bapigeon mosusu azwi pigeon ya pembe parce que musala taka pembe pigeon osela wana tani pigeon wana yango ndenge kozwa bandimi nyonso to baya mundimi aza na million zala kuna oyo koloba yango ya koyoka bamusu bazwaka ba pochette magique bamusu bazwaka ba bac magique ndenge oyo ngana lati ya ngando eklo kwa luozi donc soki na modifie yango na tana ngana pesi au pasteur soko tie fire en tout cas brr maman nzamba lobi chipo zota mwana ngana feko mayangai bonzela mu nzambe na yo mbala moko ko bonzela ye siko yo na bona pesi yo bac magique po ba bonzelo jeep obosani ngai Denis Lesi tozonga pasteur laka kwanga ko na sanzete olelaka mingi sikoyo ngani tozonga na bapasteur na parce que bapasteur bele bakobunga mais bapasteur bayaka olukaka succès po baso bamituka baza mapango basala o bako kosala wana bino siko boganyaka nini après kopesa bapasteur o bapesi wana toganyaka oyo ngana kosenga ye neti nini na kosenga ye mbongo po monde ezo évolue na oyo ye pesanga autant en tout cas papa na moni nazana autant mais nakende nanu nakende kosala essai okebo essai esimbi so na 5,000 otikile nga 2500 bokende oya kotikela ngai ekomi ba alo na kenda no Belgique babenga ba frère moko boye na ke kosambelela frère moko na États-Unis na ke kosala nanu boye ekomi longue histoire na ganaka o nga na sengi soki na sengi mbongo pesinga mbongo so be na sengi bato pesinga bato donc bosala pe bokanga pe bato bakisi mususu abidi ke bokangiye na kisi osala kango pe tosalaka yango na kangelo mobali na kisi na kangelo mwasi na kisi na kangelo patron na kisi na pesio libala na kisi na pesio promotion ya musala na kisi na commission ministre na commission député na commission générale na commission colonel na commission cabinet na commission commandant en place na kisi na pesio mongo ya kisi domaine nanga yango wana ozala maladi okobika paralysé okobika o ngai joueur na beta kana
troisième division on a qui sont en première division non c'est la promotion te nga ngine na otu na bitu na yeba na bimisa ba vérité bon maman mais siko o le mama de toujours na mama de ni les non ah mon le de ni les qu'est-ce qui fait que pasteur ba c'est la nzambe na ya soloté ba mo conseil là babilo ka mulili boko ça ba on a nini bazwaka nini po baze belé combien d'églises ils ont na RDC pour gagner 50 personnes église na yo faut ça na kisi est-ce que ça le ko confrère que mutu aya kaka pa na yo lelo nakopesa nakolobeloko moko nakotanga ta musicien moko chrétienne Pichu Mwanza aza wapi obike Pichu Mwanza utaka na temple nanga po azwa makambo na titre ya mutu ya train mutu ya pape kangi pine ya train place azula succès ya ngwana après avant album wana nani Yesu aza bien deuxième regard avant album wana ya mutu ya train combien d'albums abeta liboso e yokana te mais combien de jours asala na kimpese pa na ngai po akoma mutu lelo aza wapi akimanga kaka boy est-ce que succès ngo continue kaka po asolo la bien te bilo bat botika libo banga te boya to solo la kaka bien c'est to solo li kaka bien en tout cas sans faute nazo tanga bakomo bo ba soli sanga bien te ba mona kinga nganga zoba nani susu baze bele ba misusu beto solo kana biso bien to sila na kana biso bo bazana succès makasi ba mise chrétien kaka te na ba misa mokili bazwa ka makambo ba sokola ka ba mai bakoma ka pe bato batanga bango balandaka bango bayoka ka bango siko ne ba misia bazalaka wana ndi bato balandaka bango na sima basala ka ba biloko esa ke bato balanda bango sima eza kisi eza nini bosala mélange nini bosala ka technique nini technique eza bena mulai to kokutana la tongo technique eza mulai to kokutana la tongo so na bana ko expliquer yo awa technique eza mulai do bayaka kozwaka kisi na village natal po ngaza manza manteke 100% uyimusi manteke akuiza ngamuna manteke ya udawo atomene ozai donc bayaka na manteke bango nyoso bayebi yango ke mengu mengwazaka kuna descendant ya mengu mengwazaka na manza manteke bayebi mais bato nga na salisaka na bato bazwaka makambo bazaka na bango mutema malamu pour muke o nga na zwaka na sunga ka bato place nga na za imeso ke na ime hôpital ime kuti ba malade batondi ba musu malade c'est si là mais moko ko bimeleza te mais tango yo pasteur yo frère moko songolo ministre moko songolo autorité moko songolo oye osololi singa bien kasi muke na ko sona peta ka petu na imet yo nini nga banda kutu shoke sila na bimakate mbongo ezate combien autant na pesi yo nini nga na botaka na citadine mbala saka bilanga na kati na mboka tozana projet matungulu combien autant yo nini nga ikutu na bota awa bana misatu me facture ba pesa nge kokate na sala kango na misala onga na sala po eza misala eza kindoki ya famille na biso et ça la ndenge nini lelo zandoki no zolba ke zandoki tout consort o ka nini et ça la nga bien po ba bazobika na sima na ngai ozobisa ne via ba to ba babika na ba to zobeba te yo ka si muto azota mona ka mutu ka kanda mutu azui o sala ambiance muto ya tindi bana na poto atongi ba immeuble ache ba locataire akosambela mabe po na ngai sala nga bien po musala oyo ba tikela ngai yango wana fona sala ngo na tikela musala ngo kasi na sa descenda ya mengu na za kokwa mengu na mena za kokololo ya mengu biso nde bakolo mabele pende ya Congo central biso nde o basanga ko banga me er mo na otala me mama bo sala tozonga kana ba église parce que place na vaneli ndi wana après mutu ko yoko zabilo ke pa na bino bolebo pesa ka ba sacrifice za nini oyo soki mutu yo zabilo ke pa na bino bon likamno za bandeli be suka mutu musa yo pa na biso ke na za na biso na René kaka 2 ans 2 ans kaka après 2 ans na komi na calme kasi na ko peso ya 2 ans après 2 ans bandi ko lia mbongo na yo na malembe ici lito bandi ko lia esila kate mbongo esila kate neti mbongo esila kate mbongo ngutaka na banki mbongo esila kate ngaza na machine ya mbongo te mbongo ngutaka na banki ko mbongo be misaka wana euta wapi eutaka na banki surtout banki ya libanda po mutu azala posa dollar mutu azala na posa azala na dollar azala na mbongo asomba mituka bongo sa famille bongo sa vina ya bongo sa bana na bana batanga na bekola cher mbongo ngutaka na banki ya libanda mbongo ngutaka na banki ya libanda sikoyo tenyo lati oyo izaba symbole to monyo ne ko tsaba chef coutumier to monyo ne le hôtel kingo et tout consort ils ont importance nini est-ce que oko ça simple te faut be logo ezala nazala simple na temps o nazo sala nanga misala te okobosa na ngai donc ndenge na lati boye naza na kati ya musala nazolakisa bato ndenge nga naza mutu fai ba identité na nga pas comprendre que mutu aza boye nga na koya te ke nga mete ya swedi nga pe naza na kecha cher na makolo na nga naza pe na elamba ya cher na nzoto na ngai mais identité na nga eza ndenge naza boye yango nde misa yango nde makambo
message il y a essayer de pour na moi si ya Mike Kalamba izani message au lobby nini parce que le to moni a celle photo sexy na éviter bosala ki nini pour commander nga comme liwana abu malibala le loi s'est retrouvé a komika ka sala ba photo c'est bosala nini pour le loi comme wa komi wana na sala ye ngai moko to sala mutute mutu msako yana simana nga ngamu na sala boya kosi bon ye ezala ngo contrat lukaki ye akofanda na libala 50 donc prêtre ye obali ye bobesi 3 ans après 3 ans bakelele a changé comme ba mutu mususu wala mwasi wazaki mwasi wana ya frère Marc Kalamba comment nani Enis Peniel mama Peniel na ye mengu yeyo ya yo ya ntima yeyo mama Peniel c'est comme mutu no poate bo c'est que na poate yete asa mutu na ngai na ko bongo mutu na ngai na tika ye nganga Peniel yeyo mwasi frère Marc Kalamba mama yeyo mengu nazao voilà ngai na muta tembe mais le na cho temete pona ndimage non parce que to muke na suka na bité nini ko bakisa ponga na na bona mitu na ko tuno susute nini ko bakisa bato ba ko na biso awa ba moni yo ye olate koti nini ko bana bango bon ya liboso na pesa bona numéro ya bureau po moni ngala saka na kimpe na bureau na bureau administration ezali ndeni bureau za mobima nega bureau ezalaka ndengo moni ko organiser bisa ba via eza bongo ko sa ba via te ba tola baza salaire bango ngamu na bebisaka sto na bongisaka ngai ko bebisaka ko bongisa ya ngai mais na ko tambola ngamo côté atako to lokoswango donc numéro eza plus 243 89 52 56 780 plus 243 89 52 56 780 plus 243 89 52 56 780 wana mbala moko zu bureau soki naza na village ba soki te aza na village po ozalaka na posa na ngai en tout cas na koyambango muto basala bizala na ngati na village makasi na ya kokuta ngai ilo nazo bakisaka ke bato nyonso bazana posa misala o na belaka na bika te basambelela ngamba lebele ba pasteur wana songolo na bika te ngai na kosunga yo po na yebi nzete na yebi bokoko ngai na zwaka te banda na banda mbongo za te mbongo nazo za mukie fona komisa ngwe bele nazo teka porte-monnaie magique nazo somba pe bato na somba ka pe bato pardon wana kusuma bato o sala bango nini o lia bango o teka bona bate otango jui na o suma bato posa na bango nini pona ero ndozo luka mbongo na pesi na ngayo mbongo na sombi na nga na zwi na nga mutu to pesa nika ba facture na sombi mutu yo pesi nga mutu mwana na yo noko na yo mama na koko na yo leki na yo wana te s'il vous plaît na kozwa na ngai non wana le mabe na ko permettre porte-monnaie magique ezali succès chance partout ezali s'il vous plaît le rectifier le resomba bato wana na sepe te na somba ka bato baso na mbongo te non bamusu baza na mbongo te baza na posa za na mbongo atonga immeuble biso to aba na nzambe akoma biso to aba na nzambe s'il vous plaît bon na ya biso ko yezu esengelo bongo la mutema ngape na ya biso kimbango mambo sala ngape na ya biso kimbango po bongo la mutema mais kimbango za mudulo wa ngai omona ye non okutaka kimbango ngana ngai na sambela ka kimbango wapi na sambela ka kimbango na kimbangise te me na sambela ka kimbango na kimbangise te me na sambela ka kimbango nzambe na ko visiter o lelo ngape kimbango na ngana loko visiter sala bikamo pona yo papa Simon kiangani to ana mai na makila bota zala mwasi azom ayiba omona ka mona nayi na lobina sambela ka Simon kimbango na sambela ka oyo banani oyo bazana yo mdo yebi bango ngana lobina sambela ka oya ngena za inani na lobina na sambela ka papa Simon kimbango me na sambela ka na kimbangise te kota na kimbangise melama ya nkamba kende na kamba pesa bado batonga nkamba ngape mengu nazo zela bado natonga pe monima ya mengu mais nasambela ka Simon kimbango nasambela ka na kimbangise te tokomi na suke émission lelo na bansi yo ngana za dingwe te ngana za mengu ngana na nkamba te ngana za dingwe te ngana za dingwe te ngana za dingwe te ngana za mengu na pesi limero nasambela ka Simon kimbango oyo alikolo oyo nzamba tindaka pona ngai pona biso ba noir za la prophète na biso peut-être pepe ba invocation na beta kapena chekoma papa pe simbeli mudaza na États-Unis et simbeli mudaza na Australie et simbeli mudaza partout donc ils na sala pona Afrique te na sala pona partout na monde yo za na monde
partout ça aux na prison bakanga pour na drogue bakanga pour na dossier songolo passeport monde na raté visa ko kozwate yaka na opeso visa na facilité. Torimi na suka émission lelo bande balandi za ibongo isengo ya koyeba ite boze belé boko tala biso je pense mukadi zwanga parce que torimi aussi émission voilà merci mingi na tout bazaki belé bako tala biso na pesi bino mbotse encore une fois na linga bino makasi zaki bongo moko ya bino Cheikh Mukadi esengo ya koyeba ite botala kabiso na banzi boyoki makambo lo bami awa na ningi boyoka ngo vuma ko chama yele boyoka bo comprendre nini lo bana émission lelo. Merci mingi na sponsor na biso Jésus Christo, merci na partenaire na biso depuis Canada Maman Emily Seti Mainga yende ako sponsoriser ko pesa mosolo na yepo ete chez biso télévision kele liboso. Ça Maman Emily na pesa. Maman Emily ba pesa mo. Maman Emily alinga banga rabino alinga. Na pesa mbote. Ngabe moko na kozwa pa na ngana otindela pesa ba orfele wana pesa. D'accord. Donc il faut yo par no pesa ba orfele. Na kupenda mutu na ime ko tunazo bimisa ba na ime na zo bimisa ba malade so sali ba 2 ans ba sala opération ya yo to redonne ya yo azala na mbongo te ya yo to rezate s'il vous plaît tena ko pesa mama mi la pesa ngana bimisa ba to na ime mama mi la pesa ngana bimisa mama mi la fana na ipamba pardon mama mi ya yo ngwana mama mi la bona ko bo ya ne mama mi les ambote. Merci beaucoup mesdames messieurs. Un grand merci encore à celui qu'on appelle Diof Kalomo depuis Israël, na pesi mbotse. Wali mona di munene. Na pesi mongo Paul Tondi depuis Cape Town, na Bosanité, Cape Town, voilà, c'est ça que je veux dire. Merci aussi à Nij Mosolo, merci à Elias, merci à Jonathan Mukadi. Donc na pesi bino mbote belé ska bozwami, nzambe ya pamola bino to kuta na mbalaisima pour l'émission sika. Bye bye. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Qui a dit que orphelin akoye babongo na kosepelate na mois oya décembre? Tin, bokosi, bozali bongo motema mabe. Tala, Fondation Vida, oyo ezali bongo dirigé na engame mwasi atona mayele pebonya na bolingo ya bomama kati na ye ba bengi ye bongo Emily Seti Mainga mwasi nzambe mwana ya Canada ya tongo balance bongo opération sunga orphelin na mois oya décembre ekosi la bongo le 20 décembre pona koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo. Lelo to yana banda kuna bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngaite na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola Mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo. Pour coller l'utile à l'agréable awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya chez Bissou TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir.